Voilà, bienvenue sur notre chaîne. Bonjour et bonsoir. Bonjour, abonné Nangaï, Dorcas Bolokoko, Abakuko Gauloise. Je vous aime tellement. Tout partager vidéo, tout liker, tout commenter. Nalingarabino, il y a trop, mingi. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde. Zamba bomba bino, zamba bomba biso, et abomba babakuk nyoso, et puis bon dimanche na batutu barolanda vidéo nangai. Merci mingi na le bon buta mufinuku Europe. Merci à Sam Coucou le nécessaire, Motema Aimé Coucou. Merci à José Makese Viki Toko. Un grand merci encore. Na Babengi na kombo ya merci encore une fois de plus na Hervé Mikaï l'homme à battre Maman Zozona 1 de Yabisomoko. Merci na yo et puis merci na Bagolois, merci na Bagladiator, merci surtout na maman Aimé Kyungu, merci na maman Elimbizi, merci na Binonion, surtout continuer qu'on s'abonner. Et puis to continuer qu'on partager vidéo Dorcas Bolokoko Abakuko Gauloise. Voilà, merci na Babakuko boza rota la film boza rota la peine perdue film qui toko écrit par Sila Bissalou. Vraiment, bravo à SB, bravo à la maman de tous les Abakuko, l'impératrice Sila Bissalou, souci de mon cœur. Vraiment, bravo à vous parce que écriture na yo eza au monde nanake oza incomparable. Donc na minute oyo to comparer si la na mutu te écriture na yo peu Sila Bissalou to comparer yo na mutu moko te. Voilà. Merci na batutu oyo bolandi bozolanda vidéo nanga bato boza consommer peine perdue to continuer todo doit 6e épisode na biso ya peine perdue lelo à partir de 18h todo doit 6e épisode na biso to kende rota la film cher ami to kende ko liker to kende ko commenter to kende ko partager kende pe s'abonner partager film na ba contact na yo nyonso zara na bango. Oyebi ko zara ba contact na yo belet kende ko partager film na bango yebi sa bango que la maman de tous les Abakuko l'impératrice Sila Bissalou azawana pona bino. En tout cas bande ko nyonso oyo bolingaranga ngapi na lingara bino ya trop total ande film peine perdue, film kitoko, film éducatif, tellement meza au salama. Yo pesi mon andero nombon akendo tia di me comme problème. Papel ko suspect, papel ko vraiment suspect côté wana. Moi la papel ko grand garçon quoi kaboué, moi la komi ki vengi. Imaginez-vous. Toke côté ya mir mana sila na samba, to moni ba bengani samba moyibi. Mais ndenga na comprendre on dirait mir mané moyibi mima mutayi baraba mbongo. À cause de la race samba. Voilà. Merci beaucoup na batutu ba consommer peine perdue. Merci et voilà. Message oyo bomoni batu ba komi kolobela izo circuler sur Sila Bissalou batu mususu basali ba dépression pona kombo ya Sila Bissalou do bazui maboma bazui ba vertige pona kombo ya Sila Bissalou. En tout cas omoni so ozana grâce ya Nzambe les gens peuvent te chercher ndenge bango bazo lukayo mokile koki ko lukayo na monde nyonso. Ce qui Nzambe alobi a protégé yo, a ko protéger yo mutorte les maté. Dans tout l'andakut de pasteur de la foi alobi eza batu mususu bazala na semence ya Nzambe depuis libuma mama bango. Yo zo mona ra ena mokili bozo luko combattre yo or que azana semence moko ya makasi entre ye na Nzambe. C'est-à-dire que semence aussi la zanango. Même bateau bozo luka na butu na moi bozo a été. Ata mukete. Pour semence ya Nzambe za kat na ye. Yango moni ye muka yes la toujours différence hein. Si la salle a toujours ba beng mal la différence entre ye na bateau ba ra ko critiquer ko finga ye ko lo ba makambe belé. Si la salle a toujours différence entre ye na bango. Lelo bandero langa bozo landanga na vidéo oyo obo partager hein bandero bo landanga na vidéo oyo batu basali dépression batu babeli maboma na kombo ya Sila. Pourquoi? Parce que ba yara ko finga Sila na makambo Sila ye barate
bayaka koloba na sila makambo sila zala innocente. Bayaka okanga sila moyibi ya ba vu. Oh biso tu toyebi ke biso ne babaku to salaka mwana mwasi osila bisalu chaîne na ye etalama. Mais baya baloba ke sila bisalu asombaka ba robot, sila bisalu abustaka, sila bisalu équipe eze pour la maison au gagner, eze pour la maison ndimate. Mais aujourd'hui basali dépression, babeli maboma na kombo ya sila. Une vie eza na batu mususu oyo balukaka malheur na bango te. Et na batu mususu na vie balukaka échec na bango te. E fe yo luki échec na ye, okuta ina nzambe na nzela na yo. Ya on a ebisaka batu na lobi sila ya 2016. Sila ya 2024, 2020. To sila 2017, a sila 2024, te sila 2020, te sila 2021, te sila 2023 te. So boye bagay na mabe moko boye o bino bolingaka yango tout le jour ko betela tango na yango ye mo esi alobi to yebana te to koli ensemble te to kutani na kimukolo mais bozo luka boye banga makasi lokwa ngana bino to kolo ensemble. Elle a tout dit message wana e komela batu tout o ba luka ba ye ba sila bo luka bokota même na vie privée na ye. Message wana ekomela bino alobi biye boyebana te botambola te bisika ya kolela bino bozala te bokutana esika moko boye bokomoluka bokangama na ye botingama ye boyeba ye. Comment boye na télévision bokombattre mutu moko bofinga sila tala lelo ndeko na biso oyo finga sila sali dépression totale. A solo du coup tuna sila te aimba mon la télévision ngai nazongi na SB mam salimbi singa mam saza ya nanga batu nyonso bolukaki batutu o bolukaki ngana mam stoka bwana botala ngana mam stozongani mam si ya nanga aujourd'hui mam sa komi ya na yote dépression totale. Dépression. Donc yon lobi na lo ba bino batumsu balukela bango ba malerte batumsu balukela bango pasité il faut lukele pas okuta ina nzambe c'est manso ya zana ngoyo yebite oya ko zora to yo vanda na kiti ba peso 30 minutes au démarrer sila oui après 30 minutes tala o ekomeli yo après 30 minutes regarde bien ta vie après 30 minutes o yo vanda o fingara sila. Tellement que si la bisale après 30 minutes yo fingara et comment elle vit après 30 minutes ngo bino bokani tu boyo le baka si la somba ba robot si la boostaka si la sala bwe nde ba fona si la ba le baka to baye si la to longwe non si la zarana ba infiltré mais si la zarana ba vrai fan si la zarana bato ba considéra ka yé o yé pas considéra bango. Ta niveau bozi mwana mwasa batu alobi déjà bolatinga toyebana te boli ko tika kombo na ngate bo tika pe kombo asila ana besoin vivre en paix biso moko batu asila bo tika biso to ya kokumisa star na biso parce que to lingake bino bato boyebi ke wana bino batu asila te mais boyaka na bino ka na télévision bo finga sila kitoko te alobi ngo bolati kombo ne le roi comme le roi Emma. On comprend que l'on bolate makasi ala mukaboye abima boye so bolingi bolobela komba sila on bolobela on ndenga bien mais non ndenga mabe olingo défendre sila na ndenga ya bien en tout cas yango nazo ebisa batu même nous ba communicateur otomi bengaka ba communicatrice sila s'il vous plaît. Peine perdu oyo biso pe tona ba bal na kati o mam sa beti biso ete ya biso. Peine perdu oyo ya on a ba air total ngo kolanda ngo na miso batu nyonso bolanda ngo te landa ngo pozonye leçon tirer leçon.
Donc si la peu de fois vendre le baquet, alembi kombo na YouTube. Mais ana choité balata kombo na ye, bon problème ezate. Ana famille te aka na biso. Donc si la répondre même batou oyo na 5e épisode, bon que notala s'il vous plaît. Maman non le batou tout balingi ba yo kamboki na 5e épisode. Si la biboye a comprendre la mukanda tongo ka ye batou ka ye bakangami ye batingami ye. Mais ana choité il faut linga biso kaka. Parce que pour biso to lingaka ye tala ya za na famille te famille ne ka biso donc bino batu boyo yebisa si a répondre bino batu ba ke si la ba faille na yo baza mabe ba faille na yo baza boy si la vous a répondu apesi bino réponse ba faille no bino bolingaka ya benga bango ba faille wana nde famille na ye habite tika bango bazala wana Melina et ça la moi bien comme on a bango kaka ne ba déranger nga moi alobe lo kabisa mo ni basala wana famille te na famille na ka bango mo ba mbri wana sala nga bien donc quand on répondre bino bato boyaka ko finga ba fani na ye ko le ba ke fila ba fani bazuma be botika biso ba fani na fila ba ku tozala abi bien tozala wapi na poste maman non lo baso lingo landango kendo landango na 5e épisode en tout cas film oyo bato bolo ba ke fila obokela bato ba jeton non eza jeton te oloba c'est lui qui se sent piqué a ebi kezaye ba communicateur ba communicatrice to landa film ba cook ya monde entier to landa film Mams a considéré tellement lobby abi bango kaka nde famille nanga donc si leur reconnaître que baba cook toza famille na ye si leur reconnaître que alobi baby ah nazara na famille te comment na bango besara nga bien ba yo nga ba stress ba nini bango ni ka famille nanga donc si leur reconnaître que ba famille na ye o batu bolukara benga na baza famille na ye akoko benga na bango te imaginez-vous. Allez-y comprendre, s'il vous plaît. Maramsu na bossa nanda film me dit que maramsu na bossa ni échappé nga. Mais oya ligne découvrir marambo tout na loba que tout on a 5e épisode. Okuta on a peine perdue na SB officiel. Nga c'est payé parce que non loba si la loba na biso que les abakouk bossa ba cœur. C'est vrai toza ba cœur abengi biso famille na ye. Abakouk a rentré la fille mais l'andara ba parole la fille la loba. Alobi toza famille na ye. Donc il faut toza la wana pour toza famille na ye. Et puis alobi ko ya ça la défense na ye, ça la ngona bien. Donc na film wana ngana na leçon na vie naturelle. J'ai compris que er défendre SB, il faut na défendre na bien mais non na mabe. Que na ko finga batu, na ko blesser batu, na ko te de faut na défendre si la na bien. Pour bateau ba yara ko mona ke ba défendre l'autre là na bien. Le là ba sali ba dépression, ba yara senga pardon na SB. Bah ko ba ke ba sa retourne ba na SB et le roni ne sali que le là qu'on dit ma SB a bossa ni place à Zalaki, c'est qu'il y a quelque chose à les comprendre. Kotanto yo kanyatkal na combien de minutes 5 minutes. Abako bon mon ici la Bissau a posté maman Olive. Si la Bissau a bengi maman Olive la meilleure maman du monde. Yangwa bossa romona. Vous savez pourquoi si la abengi maman Olive la meilleure maman du monde? Bino bokanisi ni batu ba ofinga maman Olive. Maman Olive va mon angote. Vous êtes sûr? Et comme elle était. Si elle comme la maman Olive. Erto mona batu moko boy o basangani ba vandi pour ba finga maman Olive. Likolo nango ba biso kutu
Et tu as défendre, tu as peut-être qu'on clasher les bateaux pour la sila. Tu as lié à la sila, tu as mélangé à la sila. Mais les gens ont besoin qu'on finisse à maman Olive na télévision. Baza batou o bakendara na bandaku ya batuana. Oh maman Olive a boko là. Mais bah on attend na la télévision. Bah on finit à maman Olive. Tout le monde a bateau maman Olive a boko là. Bah on peki sa bangote. La femme au grand cœur maman Olive. Na vie tout un peu reconnaissante ou reconnaissant. Ate ya mkie o mutamuninga pesio. Oroyo sei batu ba dire que ozoye manze mwanzambe. Mais est-ce que mutema na yo eza pur? O comme ça l'homme mon camarade na yo frère Jonathan manze mwanzambe tout e comment ya yo. Mais makamu mabe na kati esilate. Orosa direct yo wana na banze mwanzambe. Mais maman oyo commission oyo za lelo millionnaire que tu es aujourd'hui. Oh mon kilo comment ko adorer yo. Mutu kokumbara oh tambola nango maman Olive wana mutapesa yo. Zala ta reconnaissante na moi si wana. O mona babiloko mususu yango mona rake. Mutu wana sa yo ebele vi ya mutema mabe ozola kisaye. Zaba como frapper yo, restaurer ziki, mit mutu ka yakala eziki. Ndako zovanda tout bandi obeba. Tout bandi bandi obeba po anini parce que ozalaki bien tina mutu aedaki yo ko bosa na rababi nzeto ebiki si yo na moi na elanga kokata yango te. Bolamu ya maman Olive est compté sur ba vie na bino. Bino bato bozia ko finga maman Olive. Bo bosa na ngote lelo mutu bino bozia ko fingele maman Olive. Bo benga la patronne. Grâce à mbongo ya maman Olive. Tous la reconnaissance s'il vous plaît. C'est pas bato mokili boza ba ingrate. To ba ingrat. C'est pas nzambe boza ndeni. C'est que tu veux adorer nzambe boko sa biso. Vous boza ka ba ingrate. Ozwa respect na théâtre, ba papa mikolo ba comme ngumba melayo grâce ya mwana mwasi wana Olive Elembe Kabila maman bato. Et puis bato bo finga maman Olive. Na yo que bino ma parce que bo mi tcha la passe mais maman on le quoi ça la meilleure maman du monde le bino SB. La femme au grand cœur. Occupé na epé bino pe te. Occupé na epé bino te. Parce que sera lobby ka zo tona ye occupé bino. Ma famille na bino bisika maman Olive otcha bino. Bozala même incapable, bozala même incapable yo bimisa bino. Même yé muto yo tinda bino. Bo fingele maman Olive. So le maman Olive a tie bino siko luka tcha bino. Même yo la incapable. Yo bimisa ta 100 francs na pas bimisa bino. Pour encore mater. Encore mater. Vise à la reconnaissance, s'il vous plaît. Bisogno se bolo bana fille à ton dima, y a problème té. Mais quand même, Zamba mon que s'il est reconnaissante envers maman Olive. Elle est très reconnaissante envers maman Olive. Bolati moi ça va tout. Si la bisal, maman Olive va bata comme fingama. Abakouk. Mam la lobby hawa to que noter la on a 5e épisode, 6e épisode de Kota Lelo. To partager qu'un film. Non, c'est parce que cette fois-ci tu as vu un message te que oui mais ta maté. Et ça linga bien, je comprends parce que on va bien filtrer ba comment ali souter. Na comprendre que ba to comment on a ba bien filtrer. To que no rota la SB na biso. To partager ba film. Lobby musala robanda lobby lundi. Tokende encore ko sala bino tout mais sinon sala bino musala. To yamba na batu nyonso cette fois-ci. To solo la nana. Maman Olive aza maman batu nyonso. Na lingi bino mingi tukutani à la prochaine. Bye bye.